Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli koi, mboka ngo mokengeli leopard. Chers compatriotes, bonjour. Lobby boy, na aumônerie congolaise qui est organisée marche. Marche, wana, tous en haut, le 11 février. Programme ya marche, et zabo. Na 9h, nous sommes tous à Niawa, à la place de Moussotosa, et ça au Monerie. Après messe, nous sommes à la marche, dans le Vatican. Nous sommes na Congolais, Nyoso, Oyo Azana, Katia, territoire, ya Italie, Tubandi, Pordenone, Bologna, Milan, Turin, Naples, en particulier Rome, surtout Bana Rome, Boloba qui a trop, ba marche, tous eu autorisation, tous sengi, bino, nous boya, Bana Rome, bino, ne bat boyamba, ba Congolais nyoso ba koya yamana to seni na bino boya ebele ebele pona marche na banzi eza eloko te to expliquer bino nini le kana loko la papier mo rasimi masola ngo yango to ke na Vatican to bana na losambo pote losambo esa isabiso po biso mo peto za makasi makila bande ko na biso wana elongo na biso bo bangi pote to récupérer mboka na biso yana maboka ba paya. Dinanzi al tragico protrarsi di situazioni di conflitto in diverse parti del mondo, invito tutti i fedeli a una speciale giornata di preghiera e digiuno per la pace il 23 febbraio prossimo, venerdì della prima settimana di Quaresima. La offriremo in particolare per le popolazioni della Repubblica Democratica del Congo. Bisogna soutenir il Pape, donc dimanche le 11, inde, 00 km ti e pa ya Pape. Tu sengi bana Rome nyoso, boya. Merci. Come in altre occasioni simili, invito anche i fratelli e le sorelle non cattolici e non cristiani ad associarsi a questa iniziativa nelle modalità che riterranno più opportune. La onde coblesa lobby, pona ma matali marche toujours organisé le 11 février oyo donc vous allez dimanche prochain. Alors et là la ngaina bagisanga lo baka que bino bandeko obozu message oyo bobo sanate que Congo mboka na biso ba souffrir mingi bandeko na biso oyo bazoka ki na marche le 31 décembre l'année passée. Dans le 21 janvier année oyo mingi bazana ba hôpital bazako souffrir mi pe ba kufa ki ba famille na bango bazana passe. E ciascuno nella propria coscienza davanti a Dio ci domandiamo: che cosa posso fare io per la pace? Sicuramente possiamo pregare, ma non solo. Ognuno può dire concretamente no alla violenza per quanto dipende da lui o da lei, perché le vittorie ottenute con la violenza sono false vittorie, mentre lavorare per la pace fa bene a tutti. Giusto occultano il dimanche alle 11, mutuna mutu abbossa una contribuzione a te, tu hai una contribuzione a biso, ponato, sangisango e longo, togo tindi la bandeku, o bazana passi, o bazokaki, o tangisima kiana bango, pote, bon, le processus de la libération est vraiment complet. Donc, il y a un grand bâtissa, Boya et Belé, tous la paix et Belé, Mouta Moutou, Aya Popesa, Oyo Azanango, Ote, Journée Wana et Zazunimo Boya Ingeta, n'inspire bien. Merci. Le Congo nous appartient. Dieu a donné la gestion du Congo à nous, Congolais. Ce n'est pas aux Américains. Ce n'est pas aux Français, ni aux Belges, ni à qui que ce soit, mais à nous, Congolais. Et puis, bino communauté internationale, la complot na bidon, au bali ko soutenir, pa étranger, po teba ko bo marabana ya Congo. Congo est comme eska makile ko tangamoko na mokolo. Nous devons léguer à nos enfants un pays où l'État est réel. Tozali ko bundela, po na mabele nzambe apesa biso. Ben kitao nzambe apesa na Congo pe mabele bakoko batikela biso mboka na biso li sous occupation étrangère tolingi te bana mboka bazonga bango batika ebonga
o bazwa ki na ki moibi bana mboka biso moko to tika ne bonga na biso pe mabele na biso moto akwa kozwa ta mwa namo etati na yango te kozali ya biso bo développer moko na bino mon amta développer moko na ye pa pays voisin boye baka 15 jours to kokutanaka to lobanaka. S'il vous plaît, nos voisins, ne prenez pas un centimètre de la République démocratique du Congo. Parce que le Congo ne sera pas toujours faible comme il est maintenant. Il va se réveiller un jour. Le biso dans le Congo, n'a pas papa épiscopo, n'a pas évêque, n'a pas sango, biso nyoso, monte ma moko, pour te longue occupation, on a tout longue à Umbu, le roi là-bas, n'a Israël. Il est temps que la vérité l'emporte sur le mensonge systémique que les médiocres dégagent. Ce qui est bon, aujourd'hui, on a un moïbi, on a un kende, on a aujourd'hui, un jour, on a un. Et que règne la paix, la justice en RD Congo. Congo, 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 Congo,